Nzoto ebebi yo, eza normal. Oboti bana, omemaki zemi, ezali eza jete komema zemi, kobota bana, otongi motu na kati ya nzoto no, c'est normal. Libumu na yo ekweya, maboko na yo ebeba, mokongo na yo ebeba, c'est normal. Oya monene, c'est normal. Olia mingi, c'est normal. Libumu ekoma monene kito, eza mabe te, eza normal, parce que oluti kobota, obota, ovandisa bato na libumu na yo, eza facile te komema zemi. Si obota, bana bakola, etikaka baséquelles, etikaka mwa batraces ke mwasi abotaki, eza normal. Mais na minute oyo, il est temps ozwa soin ya nzoto na yo. Zwa soin ya nzoto na yo. Obotaki bana, osali eloko moko fantastique, eloko moko formidable. Komema zemi ezali, eza grâce. Obimisi bana na mokili, libumu ebebaki yo, nzoto ebebaki yo. Sikoyo il est temps ozwa soin ya nzoto na yo. Il est temps ozongisa nzoto na yo en place, nyonso ezonga en place, libumu ekoma plan avant, ezonga ndenge ezalaki avant bota bana. Alors yango nabengi bino, boya na coaching, boyepa na ngai Mama Friteris, nakolakisa bino ndenge bokolia congolais, ndenge nini libumu na yo ekikita, ekekoma plat, ndenge nini nzoto na yo ekezonga avant, ezonga ndenge ezalaki avant bota bana na yo. Hey, yaya, oyebaki te, sikoyo oyebi. Yaka mama, yaka, nazozela yo, nazozela na coaching. Obotaki bana, maintenant il est temps de prendre soin de toi. Ok, bisous.